Mbote na bandeko nyonso leo na ekotaisa bino recette ya pondu na biso toza bon na besoin ya maboke mibale ya pondu yango na bomoni apre tokotia si matungulu tokotia mafuta mbila muke tokotia Thompson moko yango wana ya munene apre tokotia pichard tokotia deux poireaux, deux aubergines. Après, au bon moment, on a sani awa, donc ça ka mutu ya mbisi. Na conseiller bino, bo bwa kaka mutu ya mbisi te. Soko sali mbisi na yo zo mutu ya mbisi, bomba yango na congélateur, moko olamba pondu, tiango kaka koti sa kaka na kati ya pondu, solo ya mbisi wana ekobima, ekosangana biloko nyonso na kati, ekopesa pondu na yo goût moko ya bien. Mitu ya mbisi bobo wa karate. Donc, pondu na biso yango wana, biloko nyonso ekokota yango yo, toko tia na cube ya legume. Pona kobanda, na kozwa na pondu na nga na tia na nzungu, na tokisi muke, apo na bwa ki mai. Bande koboza yaka na aptitude, ya kosoko la pondu avant o lamba pondu. Me system na nga, na sala kabinge za rake, na jui pondu na tokisi ka muke tango kaka e toki ka muke feza muke apwe na jui mai na rense mai ifo ko sokola pondu pona nini pona keto yebite mai nini o ba sokola ki nango pondu wana bo yebite bako uzwa mai ya riviere mai bale mai ya salite ba sokola nango pondu yozu ka pondu na ucho na kata nzungu na ba mai ya salite nyoso na oliango vrema eza biente pona sante. Il faut que tu kisses ça pondu, ou tu kisses muke après boire qui m'a évanoui rincé. Ce qui pour moi est que tu kisses moi été, tu as pondu les bandes, ce qui est limbi, ou socoli ango bien ou rincé ango après au lambi ango. Voilà les conseils d'après ce que nous avons là. C'est bien de pondu la viso, na tu kisses ça muke, quand tu kisses muke on a bah ango na tu kisses, kaka muke tant on a moi kaka que glace sili. Sikoyo na ko rense yango mai nyonso na ko sopa mayo nyonso na rense yango susu bien soki pe mabele soki pe biloko nyonso mabe ekobima nga jamais na lamba pondu ya mabele te jamais na lamba pondu ya ngai te jamais na lamba pondu do eza gou soki ndenge nini te soki ozwi système oyo ya ko sopa mai pondu na yo chaque fois ekoresi. Moi ndenge nino ndenge na rense ya pondu na tokisi yango kaka muke sikoyo na tia ngo na passoir na tie mai mpenza eza korense ti mai nyonso mabe ekobima na bazelo nyonso ebimi apres sikoyo na oyeba kozongisa mosusu na nzungu na tie bapoaro biloko nyonso na otalisa bino sikoyo yango naza korense pondu na ngai pondu na biso yango wana sikoyo na rensaki nazongisa yango na nzungu. O na sani oyo eza biloko nyonso na niki yango na moulinex eza ba poaro aubergine matungulu banini nga pondu na nga na tiaka matungulu na ba poaro bomoi ndenge ezali kantite nango sikoyo eleki ya pondu pondu na nga ezalaka sikre soko olie pondu ondre pondu moko ya sika. Donc secret ya pondu eza kaka biloko ucha na kati. Eza bato mususu akolamba akosumba akotia tale bele ya pondu azuka litungulu moko atie. Ba pondu ya poto awa donc eza ba pondu moko ya kala ese umela mususu pe euya makasi soko tieka elo wa muke ozolia pondu ondo ozolia pondu te. Na kotalisa bino secret ya pondu eza nini? Secret ya pondu ezali ba poaro. Quand on veut, ça fait bonjour, quand on a oui, sur les autres bimas.
ya bien nanu ebeli na onte nanu kote tokite mo deja poni na biso yango poni na biso yango soki na barisi boye après ça moi pondu si voilà ma pondu mona ekanga makanga malokola soki liboki ya nini non pondu c'est la loose pandora yango moko donc ça mène ba matungulu ba poaro esangani yango oui on aime ça yango après on a Thompson na tie Thompson na kati comme Thompson ce qu'on a tie na kati pour na etoka tango ekotoka Thompson elembi na bimisi Thompson pour na kena longola mikua ya Thompson na tie Thompson na kati ah Thompson tango olemba après na bimisi na bim na longola mikua Thompson ok c'est bien pour nous d'avoir son dernier exacotoka. La scène à Abomoni, où est Zali Thompson? Ezali na kata pondu na longo mikuwa nyoso yango na tiboy. Abomoni ezali picha. La tête c'est bien au picha. Na tiaga tomate ya picha te na pondu. Soi na fungoli no picha na zui na longo tomate nyoso yango bozo mo na tomate ezate na picha nangai. Tango na kotia boye. Et au comme que le coach Thompson au lieu que au canapé chabani non nous c'est comme quoi Thompson la longoli tomate tout et qui si qu'on est sali boyo tu tiens mon akatia pour nous la bûche vous pensez pas dire qu'après ça mouké après au moins et comme nous sommes au quoi Thompson ouais la tiango la katia pour nous la bûche la mouana Thompson na picha après na ebisele bino pona mutu ya mbisi pona ngotia na pondu esengeli teke opanza yango te normal feza peza ekangama boy mutu ya mbisi eza teke pona esala o eza kola misu na kati ya pondu na yo mutu ya mbisi eza ka pona epesa so ya mbisi na kati ya pondu et au sanga mbisi Thompson et sangani dona chango ka resika moboye et panzana te na chango ka na kwe mobo pona ke tango na obimisa ngo mikuwa et panzana te pona ebi ke na che mutu ya mbisi sika wana yango na che mbisi na biso yango wana tango na che boye après na zupe kaka mafuta mba moko na che toko cha mafuta kaka muke penza mafuta muke bozo mona donc on a checké ma foute à mouké en gros mouké ma foute à moi mouké toché pour les loyaux bandeko il faut qu'il m'a ma foute est bien été pour la santé malgré ça mais pondu et c'est un caca moi ma foute à mille la poise à la moi goût sur l'ipé au lieu ma foute à mille la thé au colomb bana olive ou tient ma foute à mille la mouké aux yeux olive ou tient à kati pour ma foute en bille là, ils ont la graisse et belé et belé et belé. Après, la rochanda mouya, kibia, ya nino ya, et puis ya, légumes, ya mouana tché. De yon a tché bono, la rochanda mouwa se kote, na ose a ti, ma ypenza e kaouki, le kwa na tché, et puis ya légumes, yon a zaraman mouwa, so ki na okine mouwa ko kite, apon na baki si mouwa. Bon mou yponi na mso yon wana. Bon moi ma foute na tie ma foute ya ibedete. Mais pondu déjà ekoti biloko ya bien OK. Ata ma foute za mingi te tango zo lia pondu oyo. Oyo ka penza neti ke pondu ya Afrique. Et comme ma penza pondu pela ki toko suka li pete. Très très bien. Vraiment bonjour mon aboye. Nere sali boye. Biloko non se kote na kati. Et comme na onka feti e bela soki ma etoki ma nyoso e kiki. Après to meki. Soki ma ekauki omoni ke oki ke ponu na ile mbite e osenga susu ke fo baksa susu mai baksa susu mai ba pondu a poto awa misu eza kamakasi misu eza pete misu eza kamakasi baksa susu mai otoki si susu papa ti ekolemba vema system nangai system ona FC binoki ya ko bwaka mai ya pondu soko meki yango
jamais pondu na eko ratakate pondu oko lamba ka tamu no so pondu eko za bien jamais pondu na batubaka eza ko la zelo ok na ta sabino pondu na biso yango ebeli bozo mona pondu na biso ndenge zali tala supu nango eza clair mafuta muke mais ezali goût. Eza goût, en tout cas, si vous avez un peu de santé, eza très très bien. Il faut que vous ayez un peu de vraiment, là. Pour nous, il y a couleur, eza clair, eza bien, eza moins douté. Na sopa ki mayi, na lambi yango, vraiment, eza très très bien. Toro li yango, na Thompson yakotumba. Thompson na biso yango yo, na semoule yango yo. Vraiment, na vous souhaitez bino karaba, bon appétit. Nzamba pambola bino soki bo sepeli na video oyo bo partager yango bo like yango vraiment God bless you pona na biso yango wana semolina pe yango oyo bon appétit bye.